Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Alors, mokili comprendaka biso te. Amen. Mokonzi ya Nzambe ekoya ngongani wana bazoluka bayeba date ekoya mpo bayiba basala mabe soki bayebi ke ekoya lobi lelo batubela ndenge bokenda na basango. Chers téléspectateurs, tokutani lisusu na mokolo na lelo mpona kotalisa bino émission na biso na site na biso moma nyonso ntango nyonso bolandaka ainsi dit l'esprit. Et l'actualité pe na mokolo na lelo toni tolakisa bino lolenge nini mboka to masolo ezokendele na ndenge ya bana Nzambe et puis na ndenge ya mboka oyo tozotambola tozomituna tozo se demander est-ce que Nzambe na kati na mboka na biso Congo azosala, est-ce que Nzambe na kati na biso Congo molimo na ezali ezopartager ezokoréagir tote mpona baformule nyonso oyo bandeko batalisi na bandeko politique na bandeko religieuse mais tozomona eloko mo ezomarche te. Sur ce tokoki kopartage yango biso moko te esengaki fo tozala na moto na Nzambe mosali na Nzambe oyo Nzambe mpona oyo azali mandate mpona kolakisa biso na makomi mpona kolakisa biso na savoir na ye lolenge nini oyo mboka oyo tokokende lolenge nini mboka oyo tokokumbela masolo ya kati ya mboka na biso toza biso moko te toza elongo na Papa Charles Lou l'esprit tout saint toza na mpona nzela na ye nde tokozwa biano na oyo nyonso tozosenga lokola demande na biso. Bonjour Papa Charles. Bonjour Maman Jackie. Papa Charles tobengi susu plus encore na mokolo na lelo na actualité pe na makambo ezoleka na kati na mboka na biso. Vraiment toza désolé parce que ba formule nyonso ndenge ndeko moko auta koyemba lobi formule asuka mais balobaki formule asuka ekoleka le 19 total olenge makambo lekelaki mais formule asuka ebetami ba carte nyonso ya lolenge nyonso mais tozomona toujours makambo ezomarche te tozomona toujours makambo ezokumbela make lolenge esengelaki esalama. Papa Charles vraiment toyebi te en tant que mosali na Nzambe ba propos na eza comment? Merci beaucoup ma sœur Jackie. Nzambe tata na biso oyo toza kotombola toujours l'esprit tout cette puissant ayebana kozwa ebele ya balokumu na ye en tant que Nzambe pe bambote ebele na bandeko nyonso bazwaka occasion ya kolanda Papa Charles ezali faveur monene pesameli bato nyonso te na koyebisa biso eloko moko ke karte ya suka moto akobeta yango Nzambe na nzela ya mutu na ye ya solo oyo ya poni ba carte na ba formule ya suka oyo esalemaki ezalaki formule ya mutu ntango nazoloba mutu formule ya mutu ndenge makomi elobaka toza na mokili te ntango nazoba formule ya mutu formule ya mokili c'est-à-dire ezali bato oyo basalaki likambo na kotia elikia na kisi na bakor na manduki nde bozwi échec. Mais ka ya Congo aza na ka na ye, Congo azali na emblème na ye, Congo azali na armoirie na ye, Congo azali na insigne na ye, Congo azali na vision na ye. Congo akotambola te lokola Togo, Congo akotambola te lokola Chine. Congo aza na vie na ye. Problème ezali que ndenge bandeko bayemba ke elikia na moto lobi moto akokufa
elikia na nzete lobi nzete ekokweya. Tous ces gens babeti ba carte o nyonso boyebi ba carte ya lokota na kokosa bato ya politique bato ya religion to ye kokangola mboka. Tous ces gens babande kobeta ba carte wana sans vérité sans nzambe na kati. De loko nzambe azali te eba toujours na kwa aboutir na échec na zéro. Mais papa Charles Tony toloba apeli kambango auti koloba keno masolo yango etambusamaki mingi na batu oyo bazalaki na bakisi bato bamemaki biso na ba science bamemaki biso na makambo ebele yango to eshuaki. Mais touta komona tout à l'heure mokonzi na biso ya mboka amonaki malamu amitambusa bongo te tomonaki nsima na ye baprêtre bazalaki oyo bazalaki associé ensemble na ye. Mais na nzela na bango baza mpe basali na nzambe papa Charles. Est ce que tokomona solution te to eloko moko te komarche na mboka na biso parce que basali na nzambe bakotaki makambo wana? Okoyebisa ngo mboka moko oyo baprêtre basi basauva yango politiquement. Mboka moko na Afrique oyo baprêtre basi basauva politique. Mais tozomona Rome ezotambola mingi eza baprêtre kasi pasi tozomona yo uta na Rome na ndenge ni papa politique ya Rome, spiritualité ya Rome. Rome moto a bouleversé calcul na biso. Ah bon papa Charles? C'est quoi a bouleversé yango papa Charles na lolenge nini? Moto ya Rome ezalaka moto ya Nio te, ezalaka moto ya lion te, ezali moto ya serpent. Ah bon papa Charles? Ozo pesa biso ça ba révélation à répandre magie na ye. Pourquoi papa Charles abengaka christianisme un comportement Europe pour dominer, maltraiter les autres, bloquer les autres? Christianisme, musulman, religion wana. Pourquoi papa Charles abengaka comportement Océanie pour ne maltraiter bateau? C'est que le christianisme papa Charles. Pourquoi abengaka église des noirs comportement et Afrique pour ne maltraiter bateau? Pourquoi abengaka nini bouddhisme comportement ya Asie pour ne maltraiter bateau? C'est un message à papa Charles ezali to bima na religion. Nde bato nyonso oyo bazali koya koloba politiquement spirituellement que bazo kobikisa bino bazo uta na religion. Oh, moto auti na religion atravaillaka pona mbongo, atravaillaka po libumu eya monene, atravaillaka po azwa succès, atravaillaka po bato balandaka ye, atravaillaka te pona kobikisa bomo ya bato. Nakopesa exemple moko. Kende na l'église nyonso ya religion catholique, mangiste, protestant, réveil à kota na religion musulman. Kende na l'église wana tala eta ya mboka, tala niveau bato ba souffrir. Eza na ba mama oyo bazo kokate ko futela bana classe. Moko kuta te na église ya religion ba permettre bana batanga yofele. C'est difficile. C'est difficile okuta te. Okuta na église ya religion minerval très cher. Ya koleka kuta école ya l'état. Tala banani babomeli biso mboka. Religion moto ayaki na politique, religion moto atia bato na yi, religion moto ateyaka bata poli. La plupart ya bapoliticiens si basambela na l'église ya religion. Mais comment babongwa na kate? Parce que bayebi secret ya religion. L'école tozanango ya religion. Mais comment bato bosilisa kuna yoka doyen na faculté doyen babongwa na kate? Corruption ici la te. N'école ya religion parce que n'école ya religion basale la kate Saint-Esprit. N'école ya religion ba invokaka ba esprit créature. C'est pourquoi esprit créature permettez esprit créature à vivre kaledi ya makila, ce qui fait que vous souffrez. Donc nzambe mo pesa ki mo kongo jusque là baluki ye nano na ndenge sengelite nani asia ye ko bundela bino oya yebike aye na voie ya révélation na voie ya solo politiquement spirituellement boyebi ke moto wana ya ko bundela na Congo ye penda yaki na voie ya révélation oye sanga ke ye wana to ye baye azate bat nyonso bozolanda politiquement baza bafruit ya religion bami ya ba religieux nde baza korule bino na kopesa na titre moko exemple
et tokeni na moi parce que ngai na lobaki na Congo élection na salima mais bino bolobaka élection salima. C'est pourquoi na kena langage na bino élection na bino en 2006 et si mama kina maboko ya nani ya religieux de malo élection en 2011 et si mama kina maboko ya nani ya religieux de Congo yimulu oyo enrôlement bozo sala awa et si même na maboko na ya laïque mwana ya ba religieux siko quel résultat oyo religion ko pesa siko yango wana Papa Charles permettre ngana silisa Papa Charles na motuna siko yango wana moyen to la source na sima ya religieux ezate pour sans déontologie et le renom c'est la ndengo uti koloba catholique protestant kumbangi c'est sans religion moyen ordre eloko moko ezalezate na ba ordre na ba kabola na ba religion na ba yango so sala ke ordre zala na ba religion nyonso wana maintenant on lobi ke non yango wana Rome ememaki to yango wana eza à base ya souffrance to ya makambo nyonso tu ya mboka na biso Papa Charles sikoyo bango nde mutu bameme na biso Yesu c'est que Yesu tokoyoka lisusu te Yesu aza susu na vague te oza na pouvoir te likolo c'est que tant tobelela Jésus au nom de Jésus sort et rosa na puissance te oza na effet te yango na tozomona ba souffrance toza na lelo ekozala na effet ndenge nini po bango babima babomba na sima ya kombo babomba na sima ya kombo ekozala na effet ndenge nini c'est que Yesu puissance nezate zo sala nango te pa na bato puissance ya Saint-Esprit ezali eza na bato nango ezo sala ya Yesu to ya Saint-Esprit ibongo Saint-Esprit siko yoka bola Yesu na Saint-Esprit il est temps alobi que je m'en vais pour préparer une place bozala na kotindi la vie le Père le Fils le Saint-Esprit il faut comprendre la langage na bisote siko yo lobi Yesu ngana lobi lumière azana je suis la lumière so tangi makomi ouais siko yo langage na biso est comme compliqué bango ndenge langage ya Yesu compliqué ki ba pharisien yo lobi Yesu ngana lobi Saint-Esprit obandinga lesoso obandi mi compliqué yo moko tout simplement autolobi Yesu to Saint-Esprit c'est-à-dire bokabola kaye tokaboli ete azaka kayo le Père le Fils et le Saint-Esprit toyebi mala ce que le ba Yesu ngana lobi Père yo compliqué ngana ce qui questionne est par rapport ya religion oyo uti koloba c'est quoi religion a bombana religion zana misala mabe ana kisa na kindoki religion kala pouvoir na Afrique église na Afrique tambola kana discours oyo yoka ya bakolon ya ba roi Baudouin ya ba Léopold II ba discours a pesa ba prêtre a pesa ba ne ba ya nango na Congo ba ya nango na Afrique bokolia 4 fois par jour muto mwindo aza déjà na nzamba yebi boke election nzambe te bino boko beta efimbo et c'est ce que nous vivons bandeko na bino moko batangi na religion bakomi ba prêtre bakomi ba sango bakomi ba ministre babeta bino fimbo ti balasi aza mwana ba religieux abeti bino fimbo badi banga mwana ba religieux abeti bino fimbo nguta kizenga mwana ba religieux abeti bino fimbo nguta tienti sekede mwana ba religieux abeti bino fimbo. Maintenant nous avons besoin que le peuple congolais Kimbangu pe mwana ba religieux France Kimbangu pe mwana ba religieux kasi Kimbangu mwana ba religieux oyo ba religieux bakobenga motomboki ba religieux bakobenga ye motomboki c'est-à-dire que na kati ya ba religieux mopona mi azalaka alors so nzamba aponi yo otambola iso na discipline ya religion Kimbangu azui de défense abimi na maboko ya ba religieux c'est ça la différence esprit supérieur à nati qui Martin Luther King mwana ya religion abimi na kati ya ba religieux esprit supérieur elati même papa ça uti na kati ya religion esprit supérieur elati Yesu abotami na kati ya loi ya Moïse esprit supérieur elati awa poto s'en sortir et il faut tokangama na révélateur totika distraction ya politique ya religion Papa Charles tuna vraiment oui ba religion impossible solution te ezana kiss ezana science oui to dimi olobi Kimbangu azaki na révélation oui mais révélation en autre ebité pe komaki na suka te to ebité mais deuxième question na ngina ya
eloko moko esalami te eloko moko emarché te selon baformule na bakalki na baposition nyonso bango bapesi si po bocomprendre te sikoyo yango te papa yango biso tongi to soki yo oye kobima oyebisi biso papa place moko kuna yango diamant ezali yango tongi ni mabanga ezali toke ebimisa diamant toteka tozwa mbongo soki tobe tokara eza pamba te tobengi yo awa eza pamba te tobengi yo awa eza pamba te toinvite yo yango biso tongi toyeba oui tema bareligion wana ezokoka te toloba ekoki te baformule nyonso babeti esimbi te papa Charles yo amoseli na nzambe papa Charles révélation to eloko nini oyo ebombami oyo baye wana bazokoka te to bareligion wana bazokoka te to bandeko wana bazokoka te mpo bakopesa biso solution to avance tokende liboso o papa Charles aza nango akopia biso bapiste de solution akolobela biso eloko nini oyo ekosalaki mpo avance biso bareligie mpe d'abord pour votre information batikali nani kobeta carte moko te kosauve bino ya solo nde babeti te parce que eza boye par exemple bakei na biso na élection papa naopesa un exemple mwasi na mobali mosala kozwa baniongo oyo abokolaka mwasi ok alors arrivé ke mokolo mbongo aye mpo aya kosenga nini mbongo na ye mwasi asi ayebi ke yanga mobali azalaka escroc mobali aza wapi na ndako mwasi akolo mobali nanga auti kobima vous comprenez baza lisanga moko soit mutu wana akoremarke ke mobali aza aya akoti mais eza stratégie na bango mwasi abani mpe komvuka mobali yango yo banyongo napekisa yo banyongo bima kendo senga mbongo wana pozwa banyongo azobimisa mpo akimisa ye c'est ça bareligie na politique okomona bango bakabwani biso rassemblement de religion na biso ekoti na politique na oyo rassemblement baoyokana te na pouvoir wana kuna baopposant mais bato déjà basi badémontre biso ke baza moto moko nopesa exemple Robert Roi azalaki na rébellion fabriquée na est baboma bacongolais Bemba na rébellion fabriquée bazali rébellion fabriquée bavandi oh non etokende tokoma liboke moko nyonso wana ezali kaka rébellion fabriquée baye bakomi awa bapesi formule 1+4 mpo badistraire bacongolais na 1+4 wana bakomi moto moko bakomi okabola mbongo Bemba vice ya finance Robert Roi vice ya soki sécurité ni tel kuna vice ya boye babanda okabola mbongo mais bato boyebaki bango ke benemi bato bakufa likolo na bango tozana preuve te papa Charles bazalaki benemi preuve te ya bibembe preuve te ke no bakanganaki wana 1+4 mpo bazwa mbongo bakabola parce que preuve okopesa biso preuve moko papa Charles vraiment okopesa biso preuve moko ezotalisake non bango bakangamaki 4 wana ntango basangani bakomi moko mpo baliaka mbongo ya mboka zelakasi ntango bazalaki libanda ya sujet na biso ya papa ka wana ntango bazalaki oyo kuna baobunda babandolo bani Bemba alobi naye kolibere Congo Robert okuna mpe alobi RC den soki elingi elobani oyo koto mpe alobi 4 wana bazalaki baye pene ya inde siko ntango bayaki soki réellement babanda obundela Congo baolia mbongo te salaire ya bato elingi ebongo baemploi na 1+4 elingi emonana parce que Bemba koloba nga na ye obundela Congo fo misali epesama finance na maboko na ye fo salaire bayelaki intérêt na bango bref ntango baye na ko 1+4 bakomi moto moko bake na baélection na bango fabriqué déjà barobero bayebaki ke biso baélection esalimesali te biso tokozala bien landa kasi naokende te c'était kana répondre bana basepela peuple congolais bazwa connaissance Bemba otambola na cortège ya bien Kabila na cortège Robert na cortège tout ce monde batiaki kuna na cortège biso tokanisa babondelaka biso baotambola na cortège mpo ani bazali na esprit de Dieu te bazali na esprit ya bagourma ya badictateur bango tout badictateur oui soki bazali mpenza benemi estce mbele Robert aza na mboka azali nemi ya Joseph mbele aza na mboka mpo Bemba aza na prison papa na baraison oyo nyonso yebi bafabrika alors c'est la politique olobaki ntango papa Charles tokende nango malembe olobi basanganaki ntango basangani wana basali 1+4 mpo balia mbongo mais na kati ya kolia mbongo 1+4 nde tozomona ndeko oyo ya biso ndeko Bemba bakangi aza na prison pendake basalaki 1+4 mpo balia mbongo bakanga ye mpona ndenge azalaki chef ya 1+4 na 1+4 balobi bakangi mpona bitumba moko
mboka mosusu. Est-ce que yoki makambo mboka pona makambo mboka? Je sais pas que wana ezaka ba raison ba créaki. Mais ye penza ba kangaki parce que na politique balobaka boy ami na yo akoko menini. Vous comprenez? Donc ma politicien bazala na espoir ya mutu mokote. Comme susu yo batiaki pembeni po opinion ezaki un peu différent na baninga mususu te yango ba écarter bati pembeni opinion te. Donc ndenge bazalaki wana tamba komi liboke ba okabola lar. Mais l'esprit ezalaki penza qui s'opposait entre eux ya ko wela bokonzi bemba na Joseph. Robert azali na petit moko ya Kabila leka nombo. Les restes wana leka nombo. Ba kufudi bokonzi na bango. Vous comprenez? Intérêt à peupleté. Alors, pour ça, bana ya religieux. Oh, tant bazui sango, celui qui sango azala musala nzambe. Bazui a commis chef ya seni. Azala kato azala musala nzambe. Nazo relaté. Ce qui azala musala nzambe. Pour musala nzambe, c'est celui qui donne sa vie pour les autres. D'un biso to pesi bon moi pour un peuple congolais. To zala ka prêtre kanga beta boma, to lobaka kanga beta boma. Ah bon, papa ça. Oui, ce qui sango azala musala nzambe na lobi te bango nyonso te na traité papa Charles na lobi tango lobaka boye obanga te peuple congolais bana poser loko obanga te nga na tuni tango yo lobaka bongo kanga boma basi ba boma basi ba boma basi ba kunda basi ba boma siko ba minduki obayaka koluka o na basala yo soki nini soki banlebe yo soki papa kima olimo o komaka mopepetoni to comprendre te esprit ya boyaki basimba esprit mutaboyaki tozongi alors c'est ça ce qui sango azalaki mosala na nzambe c'est lui qui allait sauver le Congo pour ayeba que moto azite bato bazwi bango apesi vana moto azite a casser ba homo sus mais siko be élection open ndenge tokendaki ezala ye Joseph ezala ye bemba bato bakoma ina suka do bozalaki kaka devant crocodile na serpent donc ata tozoki crocodile boliambo souffrir à toi peut qui serpent boliambo souffrir ndé boza ko souffrir pour nani parce que tant vous engagez ba député vous engagez des députés sorciers tant vous engagez la présidence ba candidat vous engagez des candidats serpents alors ce qui fait yango yo kana lancer le comme ce qui na moni na présidence ya tour sauver azate ndé fona postuler parce que ce qui ozu nyoka ozu crocodile bino baké na moto ata nyoka zuite crocodile au se retrouver ba yebi yo ba prostation yo sala ka papa shaba kondima yo opposé candidature ndengo zo kanisa na lenge na voilà ba kolinga ba kotike la yo nzela ne to moni miracle mwana ntima kesa na mwanda koti bazo monete asangola bimia ke tamsu yo ko sala miracle wana te papa wana tala distraction. Ah bon? Et quelle est distraction papa? Tolingi distraction te. Même pas les aventures. Na yebisa ba na yebisa ba na nzambe clair. Ba bunda les sociétés bitumba ya distraction. Ba bunda bitumba ya détermination. Mais pour qu'on bunda bitumba détermination, il faut marcher avec un leader déterminé, un leader sauveur, un leader incorruptible. Un leader sauveur et c'est libitumba belesila. Belibitumba sila. Alors, distraction bisotoboy. Ce qui fait que sango a bepsi l'élection. L'élection déjà fabriquée truquée. Pasteur a bepsi l'élection. Denaïf sakabino ke koza la pasteur ezali koza la musala nzambe te. Musali na nzamba za sauveur. C'est pourquoi yoka papa Charles m'a bengi papa Charles. Nous avons des gens yoka ba bengi prophète. Musala nzambe. Yoka te yaya. Ba bengi prophète. Sauveur papa Charles s'il vous plaît. Musala nzambe sauveur. Tout le monde peut passer dans un manifeste va s'introduire qui va accueillir comment qui va député. Comme qui? Bolingo nyoko la kande konanga kisiamina. Tonyo kote papa, poto yebi na temps musala nzamba continue. Papa nanga kisiamina. Est clair à lobango très clair. Bakosela écoute. On a fonctionné na tanga le biboto mola boko pona salaire va fonctionner ya boya bakosa. Lelo il est en train de prêcher koyeb sa peuple congolais la vérité. C'est que bakoinse batika ekimia te papa. Non, c'est-à-dire le problème c'est quoi? Ba sataniste est belé. Hein? Na mwana nzambe moko, na système ya démocratie.
voter bato baze belende ba kondima. C'est quoi yé motuma osalani? Est-ce que vous comprenez ce que je dis? Awa tozate na combat que tobunda to na lobby que il est l'homme de Dieu. Mais na système il y a démocratie na parlement. Démocratie qu'on est lobby que voix au ba kondima ya majorité. Ce qui disent va voter, D va voter, T disent que les cas. Des systèmes ya corruption les cas, des ba korompaka na bato baza opposition nde ozomona opposant nyonso bazalaki on a ebisaki bino ke bazali bata pouvoir nde bosi ba se retrouver kuna bato maluaka bamende tout ce monde bana ya ba religion mensonge eloko pa na religion koboma eloko pa égoïsme eloko pa mais bozotia kaka espoir na bozotia espoir na bato l'esprit tout saint et mati. Alors, dès l'esprit oyo uti kotuna wake est-ce que nzambe azomona est-ce que akosala yango wana na ngina tuna sikoyo nzambe azomona tant que baponami bino baponami po nzambe aponi pona mboka oyo vraiment yemo oyo ko assurer na ba peuple de Dieu yemo o ba nzambe bakoye bo baza na assurance que vraiment il existe des hommes de Dieu on a utilisé pour la évolution en mboka oyo pour na mboka oyo ezanaki vraiment tous en passé parce que ba carte presque ezobetama ba méthode nyonso ezokende mais tous on a solution te tous on est là réseau pour avancer te papa Charles wana zawana alobelaka pour la défense l'esprit ya révélation on a matière kati toyebite soki papa Charles postuler bakondima toyebite soki papa Charles akeli boso pona avancement ya mboka na biso bakondima yango wana tonito tuna oyo ezali ide to makanisi po tozokende na suka ya mission na biso papa Charles atalisa biso lolenge nini tokoki kokumbela masolo ya mboka lolenge nini mboka ekoko marché po tozwa quand même apaisement mpe na kimia na mitema na biso. Il y a des choses qui se préparent awa na oloba comme prophète. Amen. Oloba te lokola politicien yebi ke tiseke tanga kokende wana kozonga te abimi a lobby anoloba comme prophète. Il y a des choses qui se préparent. Nangonga oyo coup d'état na guerre biloko mibale coup d'état ya mokonzi na lobby. Il y a des choses qui se préparent. Coup d'état na guerre so coup d'état ezala ya mokonzi ya mboka ndengo yebeli ezala so coup d'état ezalaka ya mboka coup d'état ezalaka te ke moto akufa coup d'état ya moto akufa ezala coup d'état pe ya moto akufa te ezalaka si ezalaka pe omona mokonzi azwi avion abimi libanda mboka alingi azonga oyo okita lisu te ezani si ezalaka pe coup d'état c'est-à-dire il y a des choses qui se préparent. Coup d'état to guerre biloko mibale nde oyo eza na kose préparer d'abord na bacalcule ya bato wana de gauche à droite. Le biso nde tosimbi défense ya mboka tozotala nani ya koaterir mpe tozotala nani ya kozwa vol nani ya koaterir nani ya kozwa vol ska ya Congo molimo ekotika yango te nzambe azali nazwebisa peuple mais peuple batika kobundela bato yo baosoka makila ya bato wana bazala na mawa te soki oke obundeli moto amelaka makila ya bato lobi ya koluka makila na yo. Assurance papa Charles. C'est ce que je leur dis. Dieu est là, il voit, il agit. Problème ya nzambe batika ba leader nyonso yo ya makila bato aloja batika ba leader ba tetela ya bandoko bato bandundu batika ba leader wa bandundu ya basorcier bato akatanga mema batika bango na batika na bandoko yo bo adorer bango mingi batika. Depuis quand religion banda ko rouler bato? Depuis quand? Depuis ma conférence, depuis avant contre ma conférence religion n'époque coloniale ba rouler. Est-ce que vous savez que ezali religion moto roula le momba kasavo bona mobutu moto créer les Cameroun c'est pas religieux. Donc bango de bambria le momba
bakotisa conflit le monde na président baza na conflit bazwi Mobutu bafabrike ye aya kosala biloko asala bango mpe bato basimbi bakonjo na zolo baotambwisa bango soki bamoni moto na bango abimi asauve bango nde bamao basauve Chine baye bokanga ye bosale boboma ye après bakomo regrette ya donc l'espoir est là nayebi qu'il y a des choses qui se préparent oyo le monde spirituel azanango mpe d'accord. Donc ba congolais bayoka ngai batika ba pasteur ya religion qui travaille pour leur ventre ce qui a monique santé baba sambela na ndako na zo ebisa bango très clair batika ba leader spirituel ya musique qui cherche la gloire basala ka expérience ba ça représentant légal ya musique na bango ke papa to ça l'élection to pona liso moto mosusu okomona ko boya ba représentant légal ya ba protestant ya ba religion ya ba réveil ya ba groupe to ba plateforme to ba sala na Congo na poto wapi ba luka mbongo na succès baza lokola biso to luka kana biso te ko leadership moko o dominer ba to sala ba soki baza la lokola lemo loto so abimisi album ye confondi na kati ya bayembi na ye o luke lomino mona te mitala bayembi mosusu tala matama tala motu kofinga te donc c'est-à-dire aleki ba musicien na ye ba mona kaye akabaka pété alors nous avons besoin ya Congo moko Congo égal congolais présidence ya Congo égal citoyen congolais nde c'est ça l'espoir totika ba politicien ya pouvoir ya politique ba leader nyonso wana oyo ayibi mbongo après yiko bingo campagne bozo landa ye nzamba aza na kanda likolo ya biloko wana soki balingi tobi c'était ne loko ba chantre nzambe bango nde balingi babima palo tonyanga bomba mais toyoki rimere ke vraiment musika musai na nzambe elu anga sala album oh papa Charles masolo album susu osala kango meto monde tolala rapo kaka te ozongeli lisusu masolo yango ozongeli lisusu makambo ya koyemba message ezakaka ya Congo to message eza ya tout puissant to ya esprit est-ce que je vais Christ et que Christ a sala album ya solo papa Charles apprendre nga est-ce que je vais Moïse est-ce que Moïse a sala album na yebite papa Charles ola ki sabi est-ce que je vais Anne ya Bible Anne et maman Samuel a sala album nazo kango kana papa Charles Christ a sala album oui atiki musique donc, tout envoyé, Christ a fait album, tout envoyé de Dieu, a inspiré na banzem, ba grand prophète. Si écoute ba petit prophète, quand j'appelle petit, je sais expliquer. C'est ba grand prophète majeur, ils a bateau ba yaka na temps, expliquer tant le la loi, le la grâce, le la vengeance, sont des prophètes qu'on appelle majeurs. Ba petit. C'est-à-dire les petits sont les prophètes des dons, donc qui copient. Par exemple, ok, par exemple, Branham, aïe, après c'est mon message, naïe, va blanchir, va passer, va route, Branham a dit, donc ils sont des pasteurs qui copient. Papa Charles, on a ton côté na sixième sous. Et loko yo, modèle yo, permettez na six, et loko yo. Alors, kasi naza na album na yote. Kasi naza na album. Nde Christ a fait album. Abet album moko ya prière. Na Jean 17. Ok, ok. Sikoyo, kasi na explique album. Petit na ba grand prophète. Na explique album. Tango passe ba congolais leki. Esprit le binanga yemba nzembo. Oh, la vie m'passier mawa, eh. Oh, la vie m'passier mawa. Via basali na nzambe m'passier mawa, eh. Via le moloto m'passier mawa, eh. Ah bon? Via ba congolais m'passier mawa, eh. Oh, nkolo, bunde la bana, kotika bana te, babunda bango moko. Onkolo bundi la bana kotika bana te
babunda bango moko. Papa Chatan ozoyemba ozoko se souvenir na eloko moko toyoka kana ba rumeur mwana papa Patrice. Tout à fait. Tout à fait. PC Mbote. Que je Oui. dois beaucoup de Oui. respect. Et nayoki tango yembi moi thème moko na eloko moko webini ya papa Patrice vraiment. Kumbama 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 oh kumbama kumbama Congo alongi etumba. Ah bon? Chant ya victoire oyo ezo délivrer ba Congolais babima na boumbo na servitude. Et donc babima na servitude. C'est bon. Banzembo ezo ebele nazo sala album. Moi j'ai mutapesi nga goût ya koyemba frère Patrice nga koyemba na yebi yango te mais koyemba pona ngeza support ya ko transmettre message esili nga esili do ba ko betela ka instrument na banda nga koteya ekoti ekei dito loba ke bandeko yo ba sponsoriza lotoko diamba musicien Meli diamba zo ko binela bango ba favoriser na bambongo na bango kindumba na pasi na Congo. Alors, va soutenir de l'eau comme ma Congo na Congo tout puissant moto na biso esala. Mais ba Congolais batika ba leader nyons baza na poto baza la awa oyo bazali ba leader sorcier. Quel que soit za ekolo na yo. Tout focaliser ba penser na biso sur vision. Attends moto na za ba Congo. Mais s'il a une vision qui vient pour sauver, pour soutenir bango. Merci. Na flatterie ya maloba ya batote. Merci Papa Charles, merci Ndingo pour se présenter pour l'émission de l'Émission Mokona Lelo Topesio, merci. Chers téléspectateurs, tourneto comme na souka émission na biso o tourneto loba. Papa Charles parce que ayaki tuna pour biso totaki na mo réponse. Et to comme na souka émission na biso bolemba te kotala biso na site na biso ainsi de l'esprit. Bana nzambe bozala décité révélation ezali puissance ya parole de Dieu ezali donc ozala consoler na mituna na bino yango tolobi merci pe ba nkombo nyonso esprit ya tout puissant ezali longo na bino bye. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de regret. Alors, mokili contre na kabisote. Amen. Robo konza nzambe ekoya ngongani wana bazolo kabaye badate koya po bayiba basala mabe soki bayebi ke koya lobi lelo atubela ndenge bokenda na basango